Tosambeli. Merci Seigneur, nous te disons merci. Topambolio Nzambe. Oh Nzambe, Yozali Lola. Ozali Mokili. Oza Mokili ya seka. Mokili ya damu oye tonda ki masumu. E komi cimetière. Yangona yo Nzambo yoko bimisa bato yo bazana katia cimetière wana. Ba oyo ba benga maki. Ba misusu pe ba ponami. Me bazoko nozonga na cimetière. Pour mokili zu trouble, mokili za na connaissance li susu pendate. Et comme na connaissance ya matériel, connaissance ya makambu nyonso bango bazomoneza bien pona bango. Contrôle les ali susu te. Ndenge yo Nzambo zala ko solola na tango kala na mokili. Batu nyonso bazoluka pa yoloba. Bazoluka 12-10 personnes te. Bazoluka 100 personnes te. Bazoluka kaka mutu moko oya za direction na yo. Pesa la makinde ngwana na tango kala. Yangona lelo Nzambo ozongeli biso na règne wana. Ozongeli biso na liloba wana mutako kunda liloba na yazate. Tupamolo Nzambe osalisa bana Congo. Osalisa bana Afrika Gloria, osalisa bana ya mokili na bamindele, osalisa na zi, osalisa na bisike za na ba trouble, ba tremblement de terre. Notre Père berger, par ton affection que nous avons mérité cette vie. Parce que vous nous avez sélectés dans ton corps, afin que nous soyons des humains. Et surtout que nous sommes des Israélites, Congolais aussi, au nom de Jésus, Seigneur. À cause de ta manifestation, à cause de ton amour, à cause de ton alliance, Papa Jésus. Oh notre Dieu, que ton nom demeure que ton nom demeure notre victoire, demeure notre réussite, notre succès, notre sanctification. Au nom de Jésus. Nous aimerions que vous soyez avec nous, que vous nous guidez. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu tolobi amen. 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 Bon, toquez directement dans la révélation. Wana eza le commandement de Dieu sur la terre. Bon, une heure de temps. Alors, si vous jeudi le 25 janvier, vers 5h15, il y a Tongo du matin. Ngai moko ngana banaki conversation et puis Nzambe pa bandoloba. Ngai elizeza na lobi. Nazali épée ya Nzambe. Nzambe akobanda ko frapper bato à travers ngai. Na lobi lisusu. Nazali justice ya Nzambe. Donc Nzambe akosala justice na ye na mukilo à travers Elinzeza. Elinzeza za mutu, mais aza mutu pena te. Na lobi nazali justice ya Nzambe. Donc Nzambe ako appliquer justice na ye na mukilo à travers nzoto oyo ye apone otozo benga Emmanuel, Dieu parmi nous. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Nzambe akozala plus violent azolo bananga isuna ye akobanda komona likambu nyonso oyo ezoleka na les 4 coins du monde. Nzambe akozala plus violent. Nzambe atingai eli na mokili po bato nyonso balanda commandement ya Nzambe. Bato balanda ordre Nzambe. Et puis ce qui total bien bato bazalo kola bana mike. Batu, makanisi ya batu, eza toujours na désordre. Makanisi ya batu mususu eza bien, batu mususu bazo sala na Saint-Esprit. Narobaki Nzambe atingai na mokili po bato nyonso balanda commandement ya Nzambe. Donc faut bato ba suivre ordre ya Nzambe parce que Nzambe est trop violent. Na continuer. Nzambe atingai awa pona abanda koloba na mokili mobimba. Donc eza likambo ya commandement pe na koloba. Donc kolobe komi bato babana kotuna ka conseil. Bato babana kotuna ka conseil bakoye pa na biso. Allez, Nzamba bandi koloba à travers monoko na ye ya zolobela. Amen. Amen. Ko alobi akobanda koloba po Nzambe akobanda koloba na mokili mobimba. Donc akobanda pe ko conseiller. Akobanda pe ko pesa ndenge likambo ekokozala. Mais na commandement ekozala soki alobi likambo
il faut tout ça en ordre. Donc à ce ça, il faut tout dans très bien. Nzambe a changer makambo en un clin d'œil. Makambo en un clin d'œil. En un clin d'œil, nous allons mbala moko. Ndenge nzamba lobaki likambo yo tozelaka. Mutu moko te ayebi tango kokokisama. Oyo biso nyoso tozozela. Nzambe ye moko ayebi. Awa lobi lisusu Nzambe a changer makambo en un clin d'œil. Donc mutu akanisa kite, mutu ayeba kite. Donc eza lokola tango Noé, akotaki na masuwa. Ba se positionner na masuwa. Mais tango Nzamba ki abimisi mai na mbula, batu bayeba kite. Kaka na même jour wana mbula bado noka ya kosakana te. Omoni na lelo biso tozoye ba mbula, soko moni ngai moko ler nazoya awa, nazo katanga bi oh. Mais faut na yebisaka bato tango yo mona mbula ezobeta yeba ke Nzambe wana mutaza wana. Mbula ezali présence ya Nzambe. Ezali teke po yo sambo sambela mbula, mais ça kaka o remercier Nzambe, o pambola Nzambe. Ozomona, mais mbula ezali présence divine ya Nzambe. Ozomona, siko na kena nani soki na lobi, siko na Nzamba zoloba, soki na lobi arraché au quoi arraché. Donc soka lobi nanga arraché, ngai fona arraché. Ozomona, ngai Nzambe na sali biloko nyonso na mokili. Nzamba so lakisa biso ke eloko nyonso eza na mokili Nzambe mutasali yango. Ata tozomona bato batongi, bato basali ba invention, mais ezali Nzambe mutu asali yango. Amen. Soki Nzamba pesi yo makasi te, yo kokosala eloko te. Soki Nzamba pesi yo makolo kotambola te, okokolongwa na chambre na yo te po kenda te na chambre mosusu. Soki Nzambe apesi yo maloba te, yo koki koloba na bato te po bato bayoka yo. Lelo eza na bato mosusu baza na bopito, baza na bandako balobaka te. Baza na bopito balobaka te. Fo bameme na toilette, mais abotama ndenge wana. Bamsusu ekoteli bango na mukolo wana. Ezu bango tolobi kaka bandoki po ekenda kaka bandoki. Alobi ngai Nzambe nasali biloko nyonso na mokili. Na continue soki na lobi sala likambo yo ngai na lingi. Tango yo okoloba ekokokisama. Oyoki siko tokomi na phase mususu. Soki na lobi, wana Nzamba lobi, soki ngai Nzambe na lobi, soki sala likambo oyo ngai na lingi, oyo Nzambe lingi, tango yo okoloba ekokokisama. Donc likambo Nzamba lingi, ngai na kotambola teke oyo nakende boyebo, nakoloba kaka na munoko, likambo wana ekokisami. Soki Nzamba lingi amona na mukili na ye place bo ezalaki na désordre ke Nzamba lobi nanga eli longola désordre wana nakoloba kaka na munoko pona za commandant ya likolo na mabele. Nzambe azali hors création. Pourtant sous don nazolo banaza commandant likolo ezala commandant donc leki Nzambe te. Nzambe azali hors création. Nzambe afanda na likolo po alingaka Yesu alingi pe biso. Mais Nzambe azana ndako te. Nzambe akofanda na ndako te, afanda na ndako po na biso. Potala tango na tala ndenge Nzambe kaboli ba mai ba mabele. Nzambe simba ki ndenge. Nana est-ce que ça qui bituka? Est-ce que ça qui ba je ba vieux zo ba essence ya kochaka po ba twasala? Non. Est-ce que maboko Nzambe? Tango nazo visiter le boko ya Nzambe, le boko moko kaka. Le boko wana eleki mokili bimba na munene au nom de Jésus. Le boko nazo tambola, le boko neza ba quartier, neza ba pays, le boko ya Nzambe. Donc le boko moko kaka soka sali boye, asa bongisi na ye. Tellement Nzamba sa munene ko sakanate. Oibita Nzamba zokolta Satan nakati ya mulangi.
Satan zalaki tala monena scorpion do nazo monena forme de scorpion. Mais nzamba réduire scorpion ye muke. Donc alongoli ki vanité na ye, orgueil na ye. A yesi ye muke, a koti se pe na mulangi ya muke. Batu ba visitaka ye kuna. Along asilisi orgueil na ye. A koti si ye na mulangi ya muke. Ozomona. Donc soki nzamba lobi likambo ya ligi, alobi kaka l'essentiel ngana loba eko kokisama. Armée céleste, puissance divine, eza déjà. Nzambe sa bengi ba légende. Oyo azo benga bango ba héros, oyo bazo utana likolo, loin ya musika totana ngo déjà na ba verset na Bible. Alors, toleki wana nzambe ke nzambe enseigner nga pona liloba, na ngina comprendre liloba, na yoka yo, na yebango susu makasi, na mona ki na tango nazo mediter nazo sambela ne mwana na moni nazo lipa ya kitoko ezaki munene me lipa ngo nazo ka na forme ya gu o eleki ba gu ya mapa nyonso na mukilolo. Jésus pe lelo alobile nga susu likamba lipa wana sikoyo na tango nazo lipa na yoki nzambe alobi na ngai Jésus Christ est notre pain. Yangona na lobaki Yesu azali pa na biso. Yesu azali ya biso ndenge totangaki ba verset ya Bible na Matthieu 15 oyo alobaki ce pain est venu pour la maison de l'Israël. Lipa oyo yaki pona ndako ya Israël. Wana foto yo kango bien po mapamboli na biso eza na lipa wana. Nalingi te to rate lipa wana au nom de Jésus. Nalingi to rate yango te, s'il vous plaît. Eza Matthieu 15 verset 22 à 28. Ozomona bon tokoko tanga yango po tomona bolingo nzambe foto tanga la verset Bible. Au nom de Jésus. Il ne lui répondit pas un mot, et ses disciples s'approchèrent et lui dirent avec insistance, renvoie-la, car elle crie derrière nous. Il répondit, je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Mais elle vint se prosterner devant lui, disant, Seigneur, secours-moi. Il répondit, il n'est pas bien de prendre les pains des enfants et de les jeter aux petits chiens. Et ça m'a l'amour pas. Oh, ils allaient réserver pour la maison d'Israël. Bana Israël, n'a que nous boaka yango na bamboya mike mike. Ça c'était un insulte. Et puis tala ba disciple tango bazoloba Seigneur azo ganga liboso na sima na biso. Donc kolela ya mwana wana seki na ba démon et c'est plus ezalaki dérangement. Et puis ceux qui ont étudié phrase wana na révélation okomona ke bazalaki na rival makasi na l'air wana. Soko tali même ndenge femme samaritaine alobaki na Yesu ngai na pesa bino Israélite na pesa yo mai po ba Israélite ba ngaki barasi mususu te bazalaki un peuple exceptionnel, je vous dis la vérité. Ba yebaki ke biso toza nzambe likambo na lobango te tika nzambe lokola zo lobango ba yebaki ke peuple ya nzambe eza ye wana. Alors mokili nyonso ezalaki wana baseki na Jérusalem na bango. Yango na femme samaritaine soba ngana pesa yo mai bino ba Israël ngana pesa mai donc ba yebaki bango. Amen. Ba yebaki bango au nom de Jésus. Yango no moni nzamba zoloba na mwasi wana ke ngai lipa oyo alobi ce pain est venu pour la maison de l'Israël, pas pour les petits chiens. Mwasi wana accueilli mais elle vint se prosterner devant lui, disant, Seigneur, secours-moi.
Il répondit, Jésus a répondu, il n'est pas bien de prendre les pains des enfants et de les jeter aux petits chiens. Eza malamu te kozwa lipa ya bana. Kopesa na yango na bambwa mike mike. Eza bien te. Siko tozo kende na lipa na boyo kanzamba na ngalobi lelo. Moi si on a répondre, oui, Seigneur, dit-elle, mais les petits chiens mangent les miettes qui tombent de la table de leur maître. Ah, moi ça t'a l'air. Ce qui n'a bondélité n'a pas choisi. Donc, et comme quand on a niveau mususu, otali nzoto na yo, otali orgueil na yo, otali mbongo na yo, otali kitoko na yo, eza na stina lisusu te. Po oya sala mukili azali wana. Oko kende ko bondela ye kaka ya mwana nzambe ngala kisa biso mikolo yo. Ya mwana lobi soki nga na lobi. Yo lobi. Ba respecter ba commandement na ngai. Na kozala trop violent. Ngai na kobando ko solo na mukili à travers yo. Nzambe sa asal aloba na ngali susu na ko yo exceptionnel ndenge na tchaki Moïse. To continuer. Moi je vais attendre à koloba. Seigneur, dit-elle, mais le petit chien mange le miette qui tombe de la table de leur maître. Jésus a yoka kimawa amoni ke amikitisi. Alobi. Alors Jésus lui dit, femme, ta foi est grande, qu'il te soit fait comme tu veux. Et à l'air même, sa fille guérie. Yangwana, wana frère zonezo laksabiso, que humiliation, kozala na humilité, ezali malamu mingi na mukiloyo. Yesu alobaki pona ozo a première place, il faut obanda na dernière place. Oya suka, po yemoko nzambe atombola yo. Mwasi wana amikitisaki. Na ebisabino lelo. Cette femme a été bénie, ya libela, na vina ye. Pourquoi? Apona mi même na likolo, pona humiliation. Omoni kondima na ye ndimaki Yesu. Yesu asambelela ki mwana wana te, ndenge za nakaka foba sambelela yo. Yesu asambelela ki mwana wana te, foi ya mama wana ebikisaki ye. Kondima na ye. Oye bisokozo ndima likambo. Ezabo nzambe na kati na yo. Ezabo nzambe na kati na yo. Mais sokozo bunda pona kondima te, ozo nga o combattre bato. Oza détruit déjà. Oza détruit. Ozo mona. Alors sikoyo, toke sikoyo na verset mususu ya Bible. Ça peut bien le voir nzambe a même le biso on a expliqué, qu'on partager. Jésus leur dit, en vérité, je vous le dis, Moïse ne vous a pas donné le pain du ciel, mais mon Père vous donne le vrai pain du ciel. Alors, en vérité, Moïse a pesaki bino lipa oyo utaki na likolote. Mais utaki na papa na ngai. Oyo pesaki le vrai pain ya likolo. Car le pain de Dieu, c'est celui qui descend du ciel et qui donne la vie au monde. Lipa ya nzambe ezali oyo awuti na likolo. Et celui qui vient de Oyawuti na likolo et qui donne la vie au monde. Lipa ya nzambe ezali Oyawuti na likolo yende azo pesa vie na mukili. Waneza lipa ya likolo. Donc lipa ezali Yesu Christo Masia. Si qu'on continue, il lui dit, Seigneur, donne-nous toujours ces pains. Alors, Seigneur, pesa toujours lipa oyo. Jésus leur dit, je suis le pain de vie, celui qui vient à moi n'aura jamais faim, et celui qui croit à moi
n'aura jamais soif. Yesu alobi. Yesu alobi. Nazali lipa ya vie. Ya bomoi. Motoyo. Aye pa inangai. Akoyoka posa. Akozala nanzala te. Et puis, akozala jamais na posa ya komela. Motoyo akoya na Yesu, akozala na nzala te, akozala kape na posa ya komela te. Ozomona. Mais sikoyo otali, tangu Yesu azolo bango, okomona ke, bazo tala eka abo bazo comprendre te. Mais azolo ba révélation o eza munene. Bozomona kaka mutu boye, azolo ba. Bozomona impression moko te. Mais tala likolo, tala mabele yozali, tala yo moko, eza Yesu wana. Bongo ndenge nino kondima yaza vite. Parce que c'est lui la vie. Parce que Dieu a créé ce monde à cause de Jésus. Ozomona. Sikoyo, nde que l'Éternel, alobi susu na 36 alobi, mais je vous le dis, vous m'avez vu et vous ne croyez point. Yaona na uto lo bape sikoyo. Bo moningai me bondimi na binote. Ayiba kimitema na bango. Ya nde yaona na uto lo bake. O tali yeboye. O yoki makabaso lo ba. O mona ngweza impossible. Mais na nzambe c'est impossible te. Pona ondima yango tala likolo, tala mabele, o mitali yo moko pe. Tala ta mama na yo, ata papa na yo, ata mwana na yo, nde place oyeba ke ya zali vie. Vie pona nini? Parce que soki yo za vie, eza pona ye. Ozomona. Siko nda yo koloba, mais je vous le dis, vous m'avez vu et vous ne croyez pas, et vous ne croyez point. Tout ce que le Père me donne viendront à moi, et je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi. Oyo nyoso nzambe azopesa ngai eza koya na ngai. Et puis nakobimisa moko te oyo se na zwi epai na ngai. Ozomona. Donc likamba lipa wana eza sérieux. Soki bato baningi bazwa mapamboli fo bayeba Yesu aza pena. Ozomona. Alors sikoyo tokei na révélation ndenge to continuer. Nazoki likamba lipa lelo na Seigneur alobaki, le Seigneur est notre pain. Ozomona. Nde tutangi ba verset ya Bible wana. Bon, sikoyo tokei na page landi. Nalobaki likambo ya indépendance nazo yemba nzembo oyo ba musicien kala ba yembaka pona indépendance Congo tout bakidi eza nzembo ba congolais presque mingi ba do ba yebi yango. En vérité biso to mona ke tozo ke indépendance mais tozo ki na indépendance te. Ezala ka ko pakola biso mafuta ya ba bébé poto za na ba bébé na bango. Mais tu as qui indépendance. N'est pas une solo. C'est qu'on est toujours indépendance. Amen. Pour Jésus, a indépendance, a libérateur. Osomona, amen. C'est qu'on est toujours indépendance. Toujours indépendance. Ndenge to wuto tanga makambo ndenge nzamba koloba. Ndenge nzamba ako changer mukili en un clin d'œil. Mbala moko batu basutuki. Ndenge batu basutuka ki na Noé. Ndenge pe batu bakosutuka. Na lero wana to sali transmission ya sika en action, en vérité et en esprit. Ozomona. Alors, nde yangono monike nzamba pesi biso indépendance. Na indépendance wana tokozwa yango pe ofele boyete. Mais eza gratuit pour na biso. Toko bunda yangono moni nzamba pesi ba commandement wana. Que soki ngana lobi arraché. Et puis nzamba lobi na ye violent, plus violent. Na je suis venu plus violent. Donc nzamba kozala plus violent qu'avant. Donc oyo nyonso tozokende na 3e guerre mondiale. 3e guerre mondiale ekokokisama pe ndenge nzamba lobaki Congo akozwa 3e guerre mondiale tina suka
akozwa monopole bakobengaka yango vrai Israël au nom de Jésus. Awa nzamba alobi na ngai, je te vois à toute ta personnalité, à toutes tes qualités, à toute ta performance sur cette terre. Nul ne peut être debout comme toi. Wana nzamba alobi na leki wana awa nzamba alobi na yoki kaka alobi nanga 8 ans. Nakomi 8 ans na méditer pe na te po ezaki na batonga lelo. Ozomona alobi nanga 8 ans. Bon alobi nanga mokolo okozonga na mabele porte eza na simate. Bon alobi ndengo wana bon awa nzamba solo bananga solo bangona ngai te sikoyo. Eza biloko fallait pas na loba parce que c'est ça linga sinala eza ngai te. Peut-être azoloba na mutu moko azoloba na mutu oyo nzamba zoloba neti mokolo kozonga na mabele porte eza na simate. Donc okozonga lisusu na mokilite. Mokolo kozonga na mabele okozonga lisusu na mokilite. Donc porte ekozala na sima na yote. Donc awa nzambe azopesa conseil mais na yebite soka zoloba wana nani. Na zoloba wana ngai te. Ozomona tiko awa lobi tango nasengaki nzambe. Tango nasengaki nzambe enseigne ngai nzambe alobi yo ozali bénédiction ya pain. Oyoki siko ndenge nzambe azoloba na ngai. Donc tango nasengaki nzambe enseigne nga par la parole. Donc nzambe ayokoloba na nga Jésus est notre pain et puis alobi yo eli nzeza ozali bénédiction ya pain. Yango na kanseki na komaki yango te mais na komaki yango. Nzambe alobi yo ozali bénédiction ya lipa. Donc Jésus aza na ngai aza pain ngai pe nazomona na pain lokola ye aza na ngai. Donc naza mapamboli ya lipa. Donc soki moto alingi pain aya epai direction ya Yesu ezali. C'est clair. Awa sikoyo nzamba yo koloba. Le Congo est la terre sainte. Alobi lisusu le Congo et l'Afrique. Donc ayeko déterminer ya koloba ke Congo ezali terre sainte. Ayeko loba lisusu Congo soto zoloba Congo ezali nde Afrique. Yango na siko na comprendre tango nzamba alobaki na ndote pa ya mama Esther, mama Magi. Yesu alobi na yeke ngai na pesa mwana wana kombo ya Gloria. Nga nazo yelela na Congo na kombo ya Gloria. Yango na yebisaka bino que Congo wana des Afrique. Parce que sur 25 millions de kilomètres carrés, c'est déjà tout en Afrique. Le long Zamba lobi yango. Alobi Congo wana eza nango ya moko Afrique. Donc RDC autozomona RDC etikali capitale ya Afrique. Amen. RDC est capitale ya Afrique. Et c'est un commandement et il y a mon pour expliquer le sous bien. Expliquer ce bien. Tant on a qui carte Afrique. Moutou ya Jésus et zingi carte Afrique mobimba. Mais na carte Afrique wana munoko ya RDC na côté ya RDC donc na munoko ya Jésus ndezalaki RDC. Otali front na ye otali ba matoyi kuneza osala mouvement te. Mais kaka na munoko nde azalaki koloba azakoloba makambo azoloba dona zokate na mutu mobimba mouvement ebandaki kosala mawapi na munoko ya Jésus koloba. Mais nazalaki ko comprendre que koloba eza pas un commandement ezoluta eza parole eza puissance pour liloba ndezo sala mokili nyonso yo. Mais de l'heure n'a su vision à l'objet que le Congo et l'Afrique. Donc Gloria. Bon, faut te comprendre le temps à l'Afrique. Et ça pour nous battre surtout que Gloria c'est Afrique.
Donc azopesa référence comme référence kaka ozomona nde yamona sikoyo na comprendre que Afrique donc ndenge mutu ya Yesu fandi Afrique mobimba mundoka Yesu zoloba donc Afrique ndeza Congo. Amen. Ozomona alors donc eza eloko moko likambo moko ya munene trop poto silisa na révélation yo tokene na makamsusu afana lala na bando sala méditation parce que na tinda vidéo oyo makambo to tangi na makamsusu c'est tolobi mais na senga ki na nzambe apesa nga titre parce que na mibundisi trop na makanisi ndo na zozo titre te ce qu'on habite tika na méditer nzambe apesa biso titre ya vidéo wana ce qu'on a batongo nde nzambe apesa nga titre alobi Congo eponamaki. Amen. Aye koloba lisusu elinzeza et la maison de Dieu. Alléluia. Donc titre nango yango Congo eponamaki elinzeza la maison de Dieu. Alléluia. Pour nazaki koloka titre ozomona mais c'est la super graphique ya bien pour na animer la vidéo wana. Likambo fo biso toza nango toyebake Saint-Esprit nde azali temple ya Jésus. Tobosana nango te. Tango yoza na Saint-Esprit oza pe na Yesu. Yesu akoyepa na yo parce que oza na Molimo Santo. So oza na Molimo Santo te nzambe akoyepa na yo te. Akoyate. Akoyate. Yango na photo ndima liloba Yesu atikelaki biso que na pesi bino esprit du ya père a consolé bino ezali avantagé yazala na bino biso photo ya Molimo Santo ngai mukolonga na lobaki Jésus Christ na lingo ya kofanda na motema nanga na yokaki motema na ngepeti ko mais na yoki pasite na yoki pena netelo ko koyi wana na motema nanga ko mais na yoki pasite donc na yebaki que Jésus a vivre na kati na ngai par la puissance du Saint-Esprit. Ce que le Saint-Esprit ndenge tosolola kilobi Molimo Santo azali puissance ya Nzambe, aza vérité ya Nzambe, azali fidèle ya Nzambe. Jésus-Christ azali Nzambe. Po azana kati ya Nzambe. Sikoyo fobiso tobanga Nzambe, toyokela Nzambe, tozala ya Nzambe. Po Molimo Santo pe etondisa biso. Po Yesu asala msala na na kati na biso. Faut tozala pena sanctifier. Biloko eza lokola bakanda na lobaka l'air nyonso. Soko moni caractère ezo simbate senga Nzambe fukama. Okoki kosilika mutu eza vraiment facile te mutu aza na kanda te mutu nyonso akoki kosilika eza facile mais kolinga te ki kanda emeta Nzambe likambo Nzambe asa lobi na ngango des fois Nzambe lobi mutu kosilika te mutu mosusu akozwa décision azosoloba na kanda mazani na kanda te Nzambe lobi kosilika te ndenga na lobi ato silika lobi te kosilika te pourtant yo siliki au père de makambo bele tango yo siliki conscience na yekiza susu wana te demo akoki kokota pona maske yo ozomona tango yo siliki okomi vide na lero wana bakokota yo na ténébrité ozomona donc il faut kozala toujours na happiness na esengo na bolingo ya Nzambe zala gentil o des fois nazo sabino likamba kana Nzambe lobi kosilika te aboyi azoyoka ndenge nazolo aboyi yango penza kosilika te ozomona donc photos za na biloko wana pe koyokaka soko zoyoka te za mabe eza défaut eza maladie soki mutu azoyoka te azola te 30 no lero ezocha yoka te po yoka te tango makambo ne koya bien mapamboli no eza wana lokolo ni makoyoka te okomona pe mapamboli te po zoyoka te
misu na yo pe ekokangama okomona pe eloko te lobi nasilisaki te ntango nazoyebisa bino ndenge Yesu ayaki na chambre ya mwana awa ndenge nakitaki na se na place ya yaki na kurata na beti porte nga nalobi entre ole naloba seki menga nalobi kaka entre na yokoloko na regrette pourquoi nalobi entre na yibi ata mutu te na tuni ata kombo te nalobi kaka entre na seconde kaka na ba seconde ye déjà sakotaki aza na croix vis-à-vis boye mais tant na monake nazo sambela na méditer nalobi Seigneur tant na tomboli maboko na nga na moni maboko na nga nyonso eza na makila po makila sopa na place nyonso hier atela makiwana nga pe na simbi wana na moni pe maboko na nga pe eza na makila tina elongi na ngai minga na binzambe nalingi olakisa nga eza yo Jésus Christ yango nga nalingaka fo toyeba nzambe toyeba ye ezalaka bien koluka elongi ya nzambe kotuna ba question ndenge na mona mobengaka biso kotuna ba question ezalaka bien tanga bi nzambe nalingi nayeba pena ke izali yo nani ezolobo omimoni singa makamba minene boye alobi Jésus est attentif à toi nde na moni ke ezalaki Yesu nde azoloba nanga eza Jésus nalobi na kolala awa place mutuna nga na kobima wa ti tango na moni yo kenga pe na elongo wana ke na cheki mutuna nga nazoki pongi na tapi na ndenge nazoki pongi na miyebelaki te ntango na sutuki boye naza na pongi ozomona mais ezalaki physique spirituel boye na kati ya révélation ozomona donc nde yango wana ozomona ke yango na nzambe azoloba nanga nayebi qualité na yo nayebi performance na yo yango na mutu moko takotelama na yo donc il faut okozala na performance ya mawa ntango natalaka TV ata mama lelo nazenga baimage na mona lobi na TV na sepeli yango te tout ça ozomona ntango na mo TV moko image wana balolelanga ekombosala nga pasi nzambe alingi tozala ndenge wana likambo oyo ozomona ke eza nango ntina te ozolekisa yango eza préjudice na yo eza jugement na yo et puis eloko mosusu ndenge naloba ndenge nzambe oyo kotangela biso bacommandement ndenge akosala ndenge soki nalobi arraché David azalaki ndenge wana soki nzambe alobi boma bato nyonso akoboma bato nyonso nzambe azwaka bato lokola matiti na bato bayebi ye te nzambe azobona bango kaka matiti ezotambola soki nalobi arraché ozomona donc il faut te faire attention bamususu bakokota na kati ya piège wana ya kanda nzambe ndeza biloko efo bavideo oyo bato balanda ngo bato babika bato base préparer po ayende kotonga ndako ya David avec ses ruines eza salité akolongola salité ozomona donc sena yebisi bino ndako tofandaki na papa wana mais ndako yango ntango natali libanda ya fenêtre namoni eza bamatiti na matiti donc Jésus aye kolongola bamatiti wana mais akolongola ngo avec violence oyo bazotia bamatiti wana baza na problème alingi sainteté na ye ndenge alobi na biso le Congo est la terre sainte et puis ayo koloba lisusu le Congo est l'Afrique sikoyo na komaki Afrique te on a subi que nous koma na komi le Congo et la terre sainte le Congo et la et le Congo ça nini na zo gabi Seigneur et kimi nga boye ndenge nini na komi kanga ndenge na komela ki on a zo la muka Seigneur na lobaki na Congo et za Afrique po neti satanique spirit moko ya po neti na komate ke Congo et Afrique mais nzamba repere nga yango a réserver makambo mingi ya kitoko oyo fala kisango avant la fin des temps pour abenga bana nzambe pour makila na ye esopana kipamba te makila na ye eza valeur makila na eza bonzambe eza pardon na kati au nom de Jésus na kombo na Yesu topemeli wana lelo amen amen amen.